Moyen wapi frère Jacques, bakenda wapi, bakota na beglise, ete ya yo, ete ya bino, oh prophète, prophète Kingani, ete ya yo, nzamba sunga yo, o simba bokebi, bafo pasteur, bazwe bele. Ah, bana mama bozali, hein? Sobo moninga ina lembi boye. Toza na kata kominote to bwa kaka batute nza, batute. Mutu na mutu ako ya na lisolo na ye mama na kupona te. Ata ye aza victim, ata ye mutu aza guru. Na kusala nini, tozo na lisolo nanu, to beta nanu, to diskite na ba na mambre. Na ba homme, femme nanga de valeur. Na ba homme, femme nanga civilisé. To solo la kango. To débattre ensemble to tché mayeli. Li solo ko ba yelinga lelo na si bo linga na binote. Mais to salani. To za na communauté moko makambo ezali, makambo ezako ya se ko ya ya mineni. Ah. Ndeko na biso Hortense abengingai. Hortense ndoya mama. Ndoya mama na bango. Lisolo Hortense eza mawa. Aza victime te, me asala ki ango. Siko ayambi Yesu Masiya comme Seigneur et Sauveur. Me azana nuna kobanga reaction. Ya na ye. Ya ndeko na ye ya mwasi. Ya ngoto to sala gali kambu, to boite, lubia ta sœur moko aluba ki nanga tusola ki na ye. Ser nanga nerfeti. Alobi mama jika izan la batu mousou soupe tan ba mvoutaka biso to ba sal ralikamo to tika la pe na mwa conscience na biso. Ata moutan bo maso o memye na 40e etage. Olobi a sauté a ro sauté te. Ata moutan bo ma po bok o bo tole mwa nane na ma boko izan la rapas. Li kam sou fo conscience salaka. Ozo tala na zo sala likamo yo nani. Est-ce que to se posera ba question? Nazo sala likambo yo nani? Est-ce que si on vend aux autres na likambo yo nazo sala nani? Yangonde motuna. Nazo sala nani likambo yo? Est-ce que soki ayebi yango kinde ko na biso kozala? Ki kamarade na biso kozala? Ki mwasi na mobali kozala? Pas de quoi ni to se poser quand on va questionner. Tous à cas pressé à cause la ingrat ingrat pressé au sala batuma bende ko na biso Hortense. Awe ki dara bongo, histoire vraie, makambo ezo sala masiko yo bandeko, histoire koutou, tala, eza vraie na niveau moko, ezo pe sa pasi ndeko la msou otan sa ye. Alobi tangu ye, awuta ki Kinshasa, muta beng sakay awa, grande sœur na ye. Ye na grande sœur na ye, baza na ekar vraiment ya 10 ans. O ezal rapenza mama boti a boti a boti yena grande dernière écart il y a 12 ans koutou 12 ans aza avant dernière na bango moi na mwasi écart il y a 12 ans na grande sœur alinga kaye minge moi na biso nzoto kitoko e moi na biso makambo kitoko grande sœur ayé na ndeko mwasi na ndako. Tangu grande sœur aye na ye alobi ke azalaki na age nini, azalaki na ba age mo deja 17 ans, asa fungola ki miso. Grande sœur akiti si ye na 15 ans. 2 ans po asala ba étude na ye mwa kitoko ndenge batu basala ka na poto bandeko. Hortense ndoya mama na bango, abane pe kokende ba klase ya poto, abana okende makambu ebele bele na poto, ayeko kutana ba nyinga ya mabe.
Badingo balinga chacho, baninga oyo ba melaka mwa bangi, baninga oyo ba melaka mwa ba masanga, oyo ba boîte de nuit. Hortense azui a présenté examen d'état na yende to baka bac na ye, azui bac te akoti na ba milier ya mabe olé a bandela bac et pesa ki ya na ye kanda. Yaya na ye atomboka ki. Et puis Hortense akoma ki ye moko mutazo ba muto beta li solo ya ye moko ba betelinga li solo te munoko na ye moko. Bandeko ole sikoyo asala ta makamu susu ya prefera ki akende ko senga CPS asenga social akenda ke pa assistante social e bandeki nanu wana ye bakitisa ye 15 ans wana siko akukisi 17 ans balongola ye 2 ans donc na 17 ans na ye ezalo kwa kokisi 19 ans na age na ye ya solo azui akimi mbango pa assistante social na 17 ans ake ko funda ya na ye. Donc, comment il y a un macadis, il y a un majeur. Majeur en vrai. Mais dans le kouta, il y a un mineur qui a un an. Bandeko. Tous les âges, il y a un âge qui a été là. Il y a un âge qui a été là sans le savoir que l'âge avance. L'âge avance plutôt. Hortense, il y a un fond de la vie. A fundi yaya na ye a maltraita ka ye nyonso wana lo mipo yaya baneko boya na kenaka boite abaneko boya na songa ka retard. Alors, Hortense a monaki lo kwa yaya na ya zo maltraite ye, yango na mokili oko beng sa mwana mutu, e a raka pas. Nyonso ko sala ye, yako lo makaka yo zo maltraite ye. O sala boye, o pe sa ye edikasyon alingite ko boko la mwana mutu, eh. Eza oboko li vuma, eh. Oso boko le lima landa kubandeko keba. Bana msuba za malamu. Bana msusu ata yo za malamu ndeni mama Hortense kenda randengu ato ebi kyo yambi Yesu. Metolo banoli kamundenge zali. Ata oboko li endengeni. Soka za mwana yaya na yo, mwana leki na yo, mwana papa kulutu, mwana mobali. Mwana ya mwasi akuloba kaka yo zoni yoko lai. Mwende pempe pasko za mama na ete. Eza laka devoir moko ya pasi bandeko. Nyon soyo ko salaye, o salaka kaka injustice. Bande ko biso pe to vanda ki wana kaka, batu bazu tozo, Hortense pe abande ko koba, ake ko funda, yaya na ye, assistant social a ye, si ko yo ye, loko assistant social balongo la ke yaya na zaki na deux chambres. Na deux chambres wana yaya na zali na bana mibali, mibale. Hortense siko azalaki mwana mwasi. Yaya na azalaki suna zemi. Le taba luka kabalu karandaku. Ayeko la kisabastan sosel kutu ya la randaba ndekone ya mibali. Bana yaani ya mibali basiwa kuma kina ba 10 ans. Basiwa kuma kina ba ajineni ba 8 ans. Ba bilo mwaka mwaka. Asite sosel la talibu alobi beno. Mwano ya mwasi azana plasa ya wula la te. Alobi ke ba intimite na eza en danger ba nini. Azalaki diana mayela ba 19 ans. Ba yaki kopesa yeye. Centre balobine ezal etikali inane soka komi na ena inane azui 18 ans ba pesi enda kwa lo ba pesa ki ye ba centre o ya ba minero ba kadra kabatu asala na centre anaka inane mbala moko ba pienda ba ndeko botala makamu ba yoko pesa enda ku papa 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 pa. Tangu ba pesi enda ku ba pesa ki ye ba frais ya kubongisa ndako. Asomba betu, asomba boye, asomba boye, asomba boye. Loko la koma ki na 18 ans, na 17 ans, soki ba oza ani, ba bimisyonete ba tiyo na ba santra, na ba pesa na ba mama mindele, eh? Ba titrice na bango. Titrice na bine yo komi na 18 ans, esko lingi na sale la oba, chato ni na lomite, je veux faire moi seul. Azaki na ba kopen na l'époque, ba bimi ba komi na ba oko sale ba move na bango. Alors, Azaki Souna Mbongote, Ayeko se retrouver à son maman Mbetoute. Bota no banam sous. Ayeko se retrouver à son maman Mbetoute, à son makaka, neza ramous, kaka, à son maka li, à son maman matela, mais à son malite. Aboka onka na sebongo. Ayeko se retrouver à zana frigote, à zane lokote, il faut se quoi salabacha à rozo mbongo wapi. Ide na ye ke place moussoute, et ke kake paya. O mobali ya yaya na ye semeki. Akei, mukoye mususu na porte na bango na tongo, ayebi er semeki na ye bimara, atye semeki na ye voiture, bwe semeki. Semeki ata bwe Hortense. Hortense ou tu wapi.
okenda na wapi makamu na tu na kayaya na yo yaya na yo alobi obimi centre po yaya na bando kulandela makamu na de loin malgré tout afunda ki yaya na yaba ndeka okende ko tuna yelo kwa pe yaya ba pekise ba bino kwa linko mona yo te tika ba yaya ba ndeko ye ba ke ba pe sur tas nda ko patikala ki na communication quand même azala ki famille d'accueil na ye a na mboka poto azala ki ko landela ka makamu na ye bande kwa bengi avi a beau-frère na mema e beau-frère bi na so ki msala kotisi abi qu'est-ce que se passe tout va nanu na sala moi 20 minutes d'avance tout va nanu moi 5 minutes yo so ki d'habiter to ke kambabo o ki tsange pa nanga na ebite yo so ki djani e sanzela msala yo ko sani o na ki justement pona mona na yo na ya ki po na sola na yo ba pesinga ndako banini ti ba komi pe li bosoana bofra bina matana tala ndako na kata voiture bani ko yisa bofra na zane loko te ba pe ondedi ba pesa watu nyoso mbongo o ba pesa inga mbongo ba yibi inga mbongo na zala mbongo te ba bilo moko abongo tala kutu naola na se akoti si bofra na bango bofra tango amoni bongo azui ide na tete te encore bofra abi ha awa na boni siko loko ezabo na kusala pete ba yoka na nande kona ye tome mana malinga ba me manana malinga kuna bo frère pe akeyina so pas akin na ide na tete ye pende ko la msa mo sa tikali ba pesani ba numero alobi ko benga ngate nga losombe blo ko benga ngate ya no ye ba soko li ka tindela nga message so na moni message na bomi ango nga pe na ko makombo note na ko makombo ba mi bali ko benga ngate yo le ki amtoza na 19 ans ya ya mta bengsa oyo ki bo frère zo lo ba no de ama kabwa cash cash mais de ko la msa Hortense atika ki makabwa cash cash wana a heba ki na epe a bwa bena pe camarade nemoko ba uta uta na ba centre ba nango camarade na lobi eh kasiye yaya na yo oh ayeko ye ba siko na bonzambe ke yana mama ndoko nyo kolete abi kasiya benga na kiote bo frère na bo sa yana mte eh na mona ko molinga yo bika bana poto bazaka eveye bano ba yana ntsasa deja balamba na mbabula limbisa eke na bongo ser nanga bano ba uta na ntsasa deja balamba na mbabula ba yana ba anja ba 11 ans 12 ans 13 ans bana na ba kama lembete na poto do bazaka clever mi se fungwama ayebi de ande basomba likayabu na kwen Thompson yo yebi de basomba Thompson na kwente mwana a mai mai ako zoba ya toza 20 ans lekeli yo bandeko ndeko la biso pe a mwasi a bo frère pa yoko ya o oza besoin combien o tokenga moko ona ke no sombe la ombeto bo frère ka sombi li abi o te abi bo li na oza ya moto moko na sombe ba li o ya deux personnes kangama donc bo frère zo préparer déjà a ke ko somba li ya deux personnes a sombi ba couette a sombi ma kambunyoso ba sombi na ba course a sombe li na frigo ya mukie ba deko na frigo azaki na ngote a sombe a ko kutara réchaud four kak a sombelier na frigo non frigo ya moi mulai ya moyenne a sombelier alobi na ete to somba ba congélateur sima il faut to bongisa ndaku olo bo fretan a sombelier bon ayeka na mbeto batandi ala ksi alobi faut tia kweti badini badini alobi kaka le même jour kaka le même jour na komo senga bo frère na biso merci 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 allez bo frère peu oh ndenge zala kaka mukobote osoba bloka bima majika to bima la sona bo frère ba komi na bango ba bima na bango ba sali makam na bango bo frère abi Hortense eh nzoka ndo zala abuye ba ngala kanga mia Hortense pe andimi bo frère bina osombe lo nyoso soko vandika nyo zaka sage wape mukoloti eh ozano pe okoksi 18 ans okoksi 20 ans et vous allez mukolo donc si vous êtes mukolo vous allez être calme ngana ko aider yo na niveau mususu oso zoom candidate et pourtant bazo futa ye chaque mois pour ba pc installation te mais chaque mois ba futa ka mba moko nda ku nda mwa mbongo simba na maboko beau frère ayé o kuta sala te nda kwa bimisa misisa somba canapé lui canapé li na ye wana sombela ye wana ayé atie li susu wana abongisi bo frère komi ko bongisa ndaku wana abongisi ndaku ba koma na bo frère matakita ba koma na bo frère matakita me ye pasaka na kopé na ye siko kopé na ye wana soki a ye bo frère komi siko ko ya pamba pambe komi habitude bo frère so uti musala ye ye siko orta sakanza ke onga ke ah nde toza bo bo fa ndo aka de temps atana chinier akena ye de temps atana chinier na kena na pc nzoto bana kisasa babanga ate
na chine na pesi nzoto eleki nango na chine na pesi nzoto eleki nango ya pa roye bate ba bazo fanda bo frère muke muke uchi musala ye talaka ba moi se azana moi 20 ans na ye yo pe moi ba libumu na wana oyaka kai pa mwana déjà yena yane bazana ekara 10 ans bo frère na yaya na ye bazana ekarpe ya 10 ans donc azobi pendant muto aza 20 ans plus que ye hein donc yene nga zana 20 ans yaya na ye azana 30 ans et ba na kara 12 ans yene nga zana 20 ans yaya na ye azana 32 ans donc beau frère siko yene nga zana kara 10 ans yaya na beau frère azana 42 ans Hortense ba bandi ko bana mobali na mobali yaya na ye Hortense ba bandi ko bimana mobali yaya na ye bango wana bazo baluka na malinga Siko beau frère loko moza ki kaka soka bimi musala akomina ko kima musala siko Hortense alinga ke na bolingo ya solo te na zoba majika na linga ke na bolingo ya solo te na linga ke pozo kabelanga na tauna zaki kuna na ndo mona yana nga zo discuter makambo na zo mona yana nga zo discuter mo makam na beau frère nanga me beau frère nanga zo ilanga na ba fenti mo ba 500 nga bo pe ba so futa nga mo yana kata relation ne zala kite koma ki lokola sikre siko kopé nanga koma ki soki a ye beau frère kuti biso ko sala makelele yo Nicole de Mumibali, est-ce que ce tolien bon on a yé? Est-ce que ce akoben na copen na copen na bané ce qu'on comprendre te? Azim sanga Hortense, ce que mobali o yo ben na kanga mobali ya na bino, ndeni ya na bino moi c'est ya kate kaka, yo kaka. O bouna yé o yébité, ya na biso moi si a respecter mobali na yé, azana zemi wa ya na biso sa bota kout. Alobito koma kida kompe nanga komo explique batazo mona nga clarté o mona kompe nanga ko yana cha sonete boy aye po mko ba pesa nga nda ku ba tserwa to za ikana yi kompe nanga ko ya soné ba kuta beau frère zolamba na kata dak nanga na zo se beau frère le ki sa ta ba jour o yak abi mama jika e koma ki siko ya chaque jour ako e koma ki ya chaque jour ya chaque jour Beau frère n'a eu qu'au zémi à l'iboso, n'a eu qu'au comprendre que zémi n'est pas un copain en gâté. Maman, je suis en train de planning familial, na longo la zémi wana. N'a eu si beau frère, tika, et sili, na lingi na gaïté. Na lingi te siko, et sili, na sa, je zémi na yo, na longo li, et sili. Beau frère, mon akoua ko bonde langa, a yelinga $2,000, €2,000, na mesa. Si vous avez 2000 euros, maman, je suis comme ça. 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 Je suis Na bandi soko na zui kope foto se toza aka libanda bo frère nanga akoma ko kampare na ndaku na niveau moko. Siko esali pe bongo moyena so sasu ya nanga na vie ezate nzoka nde ya nanga banda ko lelangai. Ya nanga banda ko lelanga mwana mama nanga na sala nini boye na boye boye na boye. To bandi ko vivre na beau frère nanga to bandi ko vivre na beau frère nanga et vraiment to komi pe ko mesana na komi pe ko sele bazua diku to komi pe na pe ko bima beau frère na pa bandi ko memanga pe ba boîte yé pa comme ko kene ba vie ba boîte asaki na ba vie ba boîte té o komona so to za boîte mto mesa so masanga zate o mona to bengi beau frère ti e ko komi sanga mobulu makapita na e ko koma na 24 to ou mela na bof na longolize mami satu ya bof na ngai Après, na bandi ko zo ba sterile ba pilil liboso na ndoko zo ba pilil na yeko bosa na pilil ndenge siko na zo lo ba boy na kokisi 26 ans na 25 ans na yeko zo sous zemi ya beau frère nanga na botaki ndenge na zaboye na botaki na 25 ans na yeko bota zemi ya beau frère nanga Asali pe balaet aboko libana me esala kanga pas na motema me e koma loko a komesana soko leki na nzela wana toko yebate e koma loko la komesana na he komesana me loko mona ligalite beau frère nanga aboya grande sœur nangai ti de na zobete la yobo na komi na 28 ans na minute o na sana zemi ya beau frère nanga ya 6 mois Na yeko yamba Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur, kala mingi te sa fait un mois.
Ta unayabi Yesu Masia, na zemi oyo, antuka, na yoka ki eloka liboso, na yoka ki pasi, pona lobana olikambote, na ba priere kaka, na yoko benga, pasteur moko en ligne na ba kombo na ete arenye mikolo yo, na yoko benga ye, bazwaka batu na difficulté po azana batu ebele, na yoko ye bisaye likambu na ngayi. Aebi singai okoki kodleka na délivrance te sans que oyebi sa yaya na yo. Processus alboso ko sala kende ko tala yaya na yo bondela na nzambe to bondeli na jena ki pe ya mukie kaka na zemi ta kende ko tala yaya na zemi na mwana nanga na zemi nanga beau-frère nanga kuta kambe pona bana olingolo bisete na saki lokola abinde na bongwa mi boyende na zui décision 1 mois mais ndena bande ko landa ba prière na saki déjà 2 mois na tiki ko fimer na tiki pe ko mela siko tangu na yeko kuta na yaya nanga mba moko na sone po ba bazan ndaka social ba longwate na sone na koti ba pesa bango siko ndaka 3 chambres kaka wana pona yeba ki na ma camion so na za au courant ya ma camion so place ba vandaka bo frère na nga yebi ma camion so na koma wana na sona na mon pe ni adresse ya na nga na kuta bo frère na kata nda kwa zo li ane à l'aise on dirait tango ya ke pana nga se plein aka otika ya na nga ya kubala nga ibo na bo na kuti a lati na ye kilote na ba ete oyo azo li ane à l'aise Azulia na lezi, tangu na koti kabwe na zemi na mwana alengi mbaboba nolia, ya na ngamba mwa talinga, mwana mama langa, mwana mama langa, po tangu na sona kina se, na hibisa kie kezangai. Na mati, mbala mungu bofrara alengi tanga mwninga na bana, na mwana na zemi. Na koti pe ya na ngapa pe singa biloko na liye memote mebano sa angaka pasi. Uzu vanda wapi na zui pe adres na pe siye. Na zui makamyos na pe siye. Na zongi na ngape. Ye kutu ya na ngalo bite toke na bofre no totale sika. Ba koti pe na bofre na ngaba eba depoze ngayi ba moni pe plas. Siko tangu na bota ki mwa na ngamo moko. Na sukuma ki nanda kwa in chambre na salon muta futa ki garanti ezalai ka beau-frère na ngai kana kartio na zovan nde sikoyo yaya na nga ayepe amati pe nanda ku amoni pe nda ku place na zovan nga bibongo za bilamba beau-frère note na kanta nda ku habite atika akaba bilamba mwa mukeza ki na kata garde ko biyana nga pe a comprendre te ayeka bika bon to komi butu na koya Na epe kwa ebisa pasteur, ma e processus ni na sali, ba demarche ni na sali, pasteur alobi eko simba nangu. Problem nanga isikoyo, nazo ye bandenge nini, yako yebisa yaya nangate. Na mona ki mwete na benga ki mama. Na bengi mama na biso na Kongo, na ebisi mama, nga bi mama. Mama so anazandoyi na e mama Hortense, na mama Hortense. Tala nga makam na zwa na vi. Mama nga tona yiki na poto vi na ngeza yi biente na ebisi mama su mga mnyoso. Na ebisi sof rien. Na ebisi mama su nena zabu ina askope na zemi mususu. Bana nyoso na anabanguza ya bo frère. Mama na biso Hortense osali nga boyo pona nini ndo ya mama. Osali bongo na ndekono pona nini. Mama na biso alobi na nga boyo. Na meka ko ebisa mutu moko teli kambuwana. Y compris sœur grande sœur nanga na meka koyebi sa grande sœur nanga IOAT na kata relation wana na beau-frère na meka kutu te grande sœur nanga ayeba ke ngana mekbi makata na beau-frère a aucun cas mais pasteur na koyebi sa pasteur alobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira Le pardon est une puissance qui libère. Na sala nini mama lobi nanga soki na meki koloba yaya nanga akokufa. Alobi ye mutabota yaya nanga yebike sante yaya nanga za rapenza malunga te yaya nanga pe banani abota na passe. Kutu nenga boti troisième ba mwana o ba yebisi ye a mekalisuko bota te. Mukolo akata nga na zonga ki bofre na biso mbalamona asita ba zonga katika ki ya likolo ba do benga nga na yambi. Hortense o luka dini,
Ye mon peu beau fona, oebi santé ya na yo. Oebi santé ya na yo. Ortan son lingo lukanini, li kamlinga na ebi si e beau fona, la komo sambe la, na yambi yesu masia comme seigneur et sauveur. Oh, batouyon se mbaka yesu masia, ba luka ba skandal te. Oh, yo komo luka skandal, nga na sali yo nini, na eda yo na vi, na kutaka yo na galère, nga lobi, ah, oye komi makambu ya nzambe. E komi makambu verite vout, e vande langa na motema, na bimisa. Mwana mama nanga asalanga mabete. Mwana mama nanga abengisanga na poto. Ezala ki bo mwana na lokoswa mokilinde na kenda kufunda epo na zala libre. Bapesa nga indaku. Ezala ki bo mwana nde na bebi saba klasi nanga ya ponela ki nga nzela malamu. Nga hii mutu na ponela, mi ponela ki nzela mabe. Sikoyo na lingi verite e yebana. Mena kosala yango sikoyo te, yo pe koyebisa ete, me na lingi de lisusu te. Hortense a deside alobi mama ejika, na sala nini, koto yo balobi le pardon est une puissance qui libère, koto yo balobi nangana lobate na mama, na prevenir yaya, na prevenir santé a yaya, na garder santé a yaya, koto bo frère lobi nanga na kokiko lobate na yebi ke mwasi na ye azalaka souffrante. Koto yo ngana za na kipabilité. Kote msu na komo banga so ya nanga kufisi koyo na simba ti makila na okokate. E komo ti nanga na miboma na bana nga. Na komo mona na sak erreur ya vie ou bien na miboma na bana oyo. Na sala nini mama jika mokile tele melinga. Na yebi na mutu mabe. Na yebi so beti li solo ba ofinga. Na yebi na zo merite oyo nyon so batu ba roloba. Ah, mama. Olobi no bien, bana mama ba oloba na bango. Kana yo ezali li kamukwa munene. Yangono zo mona, mama. To swanya kaba imaji na biso. Nga na zui leso na makama mwano ya mari misamu. Tala. Na zui leso na mobali na ye. Pe na mobali na ye. Pona nini? Tala mobali na ye ba vi amenaki. Aba noko mwona wakitoko. Me e ratrape ye. Ole e ratrape ya ta dan le seigneur. Me azali na mokili nanu. So ki abongo la ki ata motema. Batuwa inga balo baki abongo li motema. Po na boe na boe. Me. Siko yo. Nos ye son brake na ye. To kope se benefis de doutite. Po izana batu mousuba kope se benefis de doutite. Paske benefis de doutite zaraka total ananu. Total ananu soka ko chanje. Me ye si koyo nos yeux e brake. To zo tala ye to penis ye ba projekter. Doki e komisko oza oblige obongwa ma. Soki obongwa mite. Na obala obebi sa ba via basi ya batu. Me lelo o touche. Plaso ma barade touche pa. Me we mokile tele me liyo. Yo kasi mo kele telemeli epamba. E telemeli epepo na basu atika kolela na bango. Na bano asundola epai na epai kolela na bango. To se to. Okenda ki loin ma sœur. Okenda ki loin na zo kondane ote. Tangu kaka yo bimaki na ye. Soko mwona kike. Ifala ki otika wana mwona yana yo. Asala o mabete wana mwona mamana yo. Asala o mabete abengisa yo na poto. Ablukela yo bolamu. Yango er moko balobaka yango to loye to soa nabi ke to soa ke nefeti ata mutali boma zakana mwa conscience mwa mwa muke poso aboti mwana nayo ko botole mwana na fulu akoboya akoyeba ke zo botele bonheur na ye mwana na ye mazali boma er moko pe na kata ba foli foko yebaka u ba acto zo poser lelo ba acto zo poser lelo lobi nango okotuna nani lobi nango nani akokote la yo. Ndepe to komi na monde android. Lelo suko komi ko banga verite ona suke bimi. Suki ya anwa kufi. Tension. Hyper hypo. Tension a kufi. Na yope mo balio yo. Eh? Nanda kukuno bimi sarambongo boete. O anvute pe mwana batu na ba 2000 euro. O salara wapi. Ba 500 euro. Bino bo zangaka suko lingo baby sa famia batu. Ale wana ndo yoko bimi sa ba million. Wana ndo yuko misa po o yuko mwona ke loko leza ki leke ya po denigre mwasi na yo biye loko leza ki leke ya mwasi na yo ale ye akomi na vajen moko spesial o yuko fute lango ba 1000 euro ba 2000 euro eza mabe ba papa nanga ye kito kata mkete
basi batonda ni bele bele la ba vitrine ba bandu ba musuku to bazo tula banda to wazu mobalité aolu kata mbali ya ne kabongo bongo ba ke na bango bongo bongo ata na 30 euros mais yo monika ka ya mwasi siko zo bangela mwasa kufa pona ni osi obomaiti osi obomaye papa osi obomaye tika biso makele lo yoku tukolobate to yo kata ya mama mais soki to kena spirituel le pardon est une puissance qui libère. Spiritualité singa bongo. Soki toke na spiritualité ha wana kaka il faut o préparer mon thème ser na yo nzambe emo kwa ebininga ko simba ye ponga ni we ko ebisanga bongo na ko banoka oke no singa pardon pe o limbisama po soki le lo mibomi o ke ne pe li felo ko boma ba milimo bana batu te po o luka ki yango o luka ki yango po ete e pe sa conséquence. Eh, on l'ouvre, on l'ouvre, on va zéme belé, on a des beaux frères na yo, soni soni té, va zéme on l'ouvre, on y a nani, y a moba, yo yé poto osa moi na mukié, misu na yo, kolinga mbongo té, olinga ki moni, omani kolinga mbongo, oya ko bima na mbwa, yo ebi batu ba banda mbongo, oya ebi batu ba banda mbongo, oya ebi kote ba suka, ko lula mbongo ko bima na mbwa ndeko langa biso to condamné oté mais le pardon est une puissance qui libère ko te ba jeune prier nzamba simba botema yana yo mais yeba ko panza pe libala libana pe ko panza na tango susu ko te ba jeune prier mais là sincèrement po nzambe asala ngolu mwana wa kobota matota la kaka mwana wa kobota mapoza pe su na zemi mais mwana wa kobota na makamboyo. Ce n'est pas pour rien. Topeki sa kama kama susu to lobaka. Ezala kapenda en guise de cause. Bandeko ta la place ndeko na biso asuki ta la bêtise. Vérité mususu. Baba to mokinde balobaka. Toute la vérité n'est pas bonne à dire. Mais toute la vérité lobamaka. Kaka, Bible lobi bongote. Balobi nyonso ezaki e bomba na fo bima na polele na poisa. To boite to solo la no en coulisse. Mais bana mambre a vous les claviers ba papa na ba mama nanga ya valeur ba papa na ba mama nanga o baza civilisé bible lobby vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bon frère azolenga aolenga nini azolenga nini yeb liba les okufa to yebi pete soke ko kufa po ya yoka ke lengi mbongo wana ola pesa yana yo a botela ke bana ayoka kinde lengi ayako se ako se ako meblelo ka nda ko felete et puis yo tako ke na ko funda ya yana yo nde konanga omona kite ke ifo oke oke ne ko luka ka place oke na ko luka ba assistance sociale muto ko meblelo nda ko ka mobale ya yana yo o yakipe na piège. Pourquoi le même jour beaucoup ne kobo de cortance était ayo mbalasima penza oyeba kotala mbalasima oyebe tamboli na yo mama pe ko bongwano ezala sincère ezala te ke tam sou ne boka oyem sa sou na réseaux sociaux o mobali ayo monika ko mobendana na ye po chukolo bawa okutie bien kolia na mesa na ndoko la kwa kubala tam sou monike deuxième zeme bali na ye yote ya ngozo yo panza makita to yebite yeyebi kaka yo po bino mutu waka ko yebisa biso. Na minute oyo yo na beau frère na yo biloko bolambi ati tokote sos bolambi penza eza ya kozika eza bololo donc to yebi makamba ko loba te bo silisi biso maloba mikolo na communauté makambo kaka ko bima to yebi te ndeko ngo tans limbisa omoni bino batabolo lenga boto pesa kamino sous bénéfice de doute te mais misu ya bato komi ko braquer sur yo ba o ba ko yeba likambwana pomo kili bobi me ko ekotele me la oyeba ke ba yaya na oba ko tele me londe ba tele me li manix famille na obo bimba ba ko bengo mwana mabendima humiliation pe ba nde kwa ba camarade ya yene no ba ko yeba ba ko yina bino na beau frère wana doke bino nyoso na bana na yo plus tard ba ko yoka li solo wana ke ba za bana mo ba uti na fui ya inceste tala nde ko bomi mo kili est-ce que bana na ba ko sepela est-ce que makamwane ko kitana bana na yo te lo lobi mama moboti lelo yo boti siko soko boti mwasi na mobali loko botake de ya mobali soko boti siko mwasi oyoki mwana no mwasi na oya mobali wana basangani baboti mwana okoloba nini
Pona nini bino murukaka malédiction moko boye ekita na mokili de génération en génération. Mama bondela kitoko. Poso ko bondela kitoko te amwa bilinga. Bondela malonga. Il faut pe no bondela yoza mutu moko fotika nyoso ya mokili. Koza la kutu teni kolomongo na voyage komo na frère. Yo pe na fo makolo nyoso za na kati ya voiture loko na loko na place nango. Yo pe na fo belle la Yesu masia. En tout cas pe il faut tato la. Pour te nzamba kata ba lié wane kita na bana wana te. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de civilisé. Vous avez un peu de valeur. Vous avez un peu de temps. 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 Na batiki akekin ko sala wane saka kimote mama be ezala oyebi na obi ezala kana ngo bongo mais uzuluka ka probleme ako azua ki ote na ndako obimi okepa assistance sociale ayo uzuelo siko libanda upisa ki occasion yango upe papo ki no sisa ba 2000 euros ndeko na nganga na kobano le pardon et une puissance qui libère o mama lobi na yo. Mama lobi olobate aligi bibembe na oboma momwana na yete meyo za na kipabilite na mutemo komi kolukomi boma ndeko la biso komi boma te Yesu masi ya kosove yo oza mutalibo soto sali lisumwa munene nzamba kosove yo meloba verite avu le clavier bana mama bo edenge kona biso ami boma te nzamba pambola bi. Hallelujah. Oh, God.